ta mwana inseste mwana oyo alala na ndeko na mobali ya ndekuni mwana oyo alala na mobali ya mama na ye bokota na bali na obeta ka famille Jaël papa Jonathan akufa Raf Kadima bandale yebi akufa okabino ofinga batu bako papa Jonathan akufa babi ya pa akufa Jaël papa Jonathan akufa babi ya pe akufa mobali nanga eza RNF oh yo kokolinga te na vina yo mwana ya inceste yaya oyo betela katola mwana mama na yo yaya oyo betela katolo yo mwana mama na yo O melane libele moko. La preuve ane ko linga mobali no lana mobali na ye. Ya ana bina ba noteka makayabu. Ano beta ba showgaz. Azwa libala na prostitution. Yo moko prostitue. Roje ngando ana sida. Boka bola sida kaniye. Ya oro tambola na ba teste. Ozana ngo se kota. Ozana ngo. Jwanta ko linga mwa si lokwa. Te mwa sa jwanta leki ou musika. Maman bakoko nanga aleki musika prostitué proxénète enfant de la rue ngana mwana ndako nga na mwana mwana ngana yana bino poto nga sepelati ngana bino omoni balula omoni yo okay problème sérieux po na obeta likolo makasi ngana lobela fali na réseau oui na lobela ke na leke na succès na leke na ora na loba mais ke poto na ye fali yo loba fali bolo nga lobela fali na lobela en ko na kepoto na ye ko na biza 3 ans ko na kena ba boloko pamba te yo mwasi ma kwanza mwayo ni mwasi a poisse lo bana mo bani so fana ne inani nga mo bani na sani na sani 10 ans lo bana mo bali o yo fandi na ye une année kofi na mi da fandi na 6 ans Afandi no sizo koma ko finga tata ya bato koma ko laxati koma ko ofingi etina nité na ye enfant sans cœur moi no afinga mama na ye ofinga mama na ye ofinga mutaka la mama na yo la preuve ane ko lala na mobali ya mama na yo moi na inceste sans pudeur enfant de la remoni bana ba enfant ko tanga koma yo ko botama ko Jonathan yo ko botama ko prince yo moko mal éduqué mal élevé outa na famille à bas étage Yo ko bota mwana lokwa Jonathan bien éduqué, un garçon qui se respecte. Yo, avant le bana mutu, bana ba kalito ya zanango. Na pesi o kalaksa mobali yo bimane une année. So na bi 10 ans bo bebele, une année. Po mobali o ngana zana ye. U a sa na sa ne 10 ans. Mobali bana 10 ans. Bolo ba makambo maîtrise atin. Ntuna nanat. Tuna nana boduga o sola na tuna nana boduga o yebiso ke eh te koloba te mobali ma sen ni biza tanto ke o so mbongo pa mama pasteur banga batina nga Dubai ya liboso nana yebi na mayaka na yaka na mbali nanga obani nanga ye wana yaka na eto ke na o so mbongo pona ke baso melanga voiti ba melanga mbongo tuna ye yaya o mama kambo luka e destabiliser ba te bele na ise ba so répondre je vais en ordre la sante na obeta mutino so na kutana na nzana nanga yo o mani balula nde ke ndaka Amoni ngasona explique ka balula ba na obamba ba tout na se. Tabike muto yo so beta wana so yaya ba simbisi o touche. Obeti si arena ba simbisi o touche, obeli boma. Amoni ki se ba simbisi o pesi o liboma. Yaya ba obeli respect na bato ba suis gloire, même si to ke chemin de la gloire. Respect na bato ba na gloire, ba li kolo makasi respect na bango, biso to ke chemin de la gloire. Komo na nga manike. Tangana o matsa fa ile kolo bino ba no finga fa no kiti na si nga lo bana fa na fa na pe na plateau bo na bandi pe na yo na salango yo koko salango de lo nga sal fa bino boko ka te fa li a reprocha nga ye moko abo a désactiver kaka ki paka kokolo atakanga na mariage aken a opesa yo opportunité wana te yo bandi olenga ko mona fali lelo ngana kanga photo fali a memanga na makolo na e so so lenga fali lo yaya follow fe koti omoninga ba echelon na koma yo koma te nga ba benga nga drogueur mais na zana Facebook certifié ya mama ya mboka o nga beta bino pa fil barbelette na kanga photo na nyage o kyo kanga photo na nyage ona nzimo prostituée, femme sans cœur, moi, inceste.
na mukolo makasi tata aura non reflété mobali na mobali na pela lokwa moto yo binisa yote ngaza mobali yo sanae nya maikeko ya mungwa ekeko ya mungwa chéri na olamba ko banga te na olamba biloko bebe nanga ekeko ya mungwa ekeko ya mungwa sakatala simeke kwa mungwa polele pio nani ozwa yo yo na yo banani ozwa yo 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 mbali wazi mutolo bana lala na ba mesene ya ya ekeko ya mungwa ngana za mwasi ya solo mobali afandela nga yo na olamba biloko olia yango ya Alex na olamba ngulu yango mobali ana kata ndako ozela lia nga goza femme sete mwasi na omona te ko sala ba live non so parce que femme seule akona ma lili ya hiver na porte ba ozoto tuli iyo pe ko linga nzoto koleka koleka mbwa Osugab. Ngana iki chasa na mobali. Mobali nga zanda kwa yuka. Na ola mbele ngulu ne ya kitoko. Ali ya na ripaf. Me avanda. Pwena na sisi na kio lala. Makolo katre. E bongo yo. Femme seul. Eke kwa mungwa. Eke kwa ya mungwa. Eke kwa mungwa. Masa zanga mobali. Eke kwa mungwa. Ya ya. Ozaote. E tu la njombo. E tu la vraie tu la. Ya suka. Kuna yo jaecho. Ya suka. Mobala vana no inanete. Fumono amai. Wa polele. Moi je suis mère de 4 enfants. Quand t'es basé na longwa na vinanga. J'ai 48 ans. Na la na mobali a moins sache kenga. Yaki to aprena. Yo ka singa so na zana mobala aprena so na matin nga na so na chasa. Zonga. Yaka. Dat na biso ya suka fait so na chasa le 10 janvier bo ya. Yo yaka. Yaka ya ya yaka na ko bolelo awa mo inga singeli yonde esika noka on ba pose yaka wa na mboka kimbangu na obomo ya oboma mwana balabala polele fi polele fi a polele balabala fi sans pudeur fi sans éducation yo kasi na lo ba no pona fali na kena ngoa nga na bino pona kasi poto na nga sepe na sepe latin nga batonga na kena prison pona bango nga na bango poto nzema kasi na sepe la na sepe la nga te mo te na songi na sepe la te na sepe la te passeport nga na na ngo poto foi bango maeso mta sala ngo Fabregas na nga na kede a poto Fabregas so bazwa nga na corona te mena sala na poto na Fabregas po bazwa nga na corona po première vague na sala na tika na basekele tana ko sala na ko so vaccin corona na sala exam ba na corona yango na tika laka pour votre information parce que on va te dire on a maestro comme ta ça on maestro a témoin au lobango ba bi wa maestro ba au lobango fi a polele ba mandia tu mon ngana na kemanda na kemanda se ngana mani ke na 6 na internet ya ngai ya nga na sala ka 1 million de vues nga ba na poto ba yebi le masasi kalikile au moins que na poto masasi kalikile la maman de prince babia malchanceux qui zengi zoba ya moi si femme seule moi ça zola na hiver yemo quand même na Paris attends moi na 10 ans juillet so mon amuke au lingo te c'est que appena polele au surtout qu'elle fali lelo eh ya ya au surtout qu'elle fali eh ya ya attends follow fait eh ba ici so to lo bela ba mission so boya boya lo bela ba mission ba mission ba linga binoti nga banana exercice combien de propositions déjà na diga c'est l'enfant qui a la poule de la Timbi. Il y a un noyau, il y a un moine, il y a un noyau qui a sonné. C'est l'enfant pour moi, c'est le chemin de la gloire. Il y a un musicien. Il y a un musicien qui a musicien. Il y a un succès dans les autres. Il y a un musicien. Il y a un musicien. Il y a un cimetière qui a été battu. Il y a un musicien qui a été battu. Au sambo, snabaki na yebisaki ba babiro soki a répondre boko sambwa ponga na sana na tino kemande musicien est-ce que na kemanda musicien mobali na ngamo kwa na succès ma casse R9 le mbatabla na succès ngole yebie Brésil yebie Chypre yebie Londres yebie nana tina musicien nana mwana ya star nana tina musicien poto ya compassion nana ko matana bino avion mo côté ba infiltré ba fantasté ngati na yana bino poto na mona ni ba sambu singai ba sepela te yango na zongi na sepela ata mukete ba mama oyo finga ka c'est normal il faut finga ba mama ba ninga po finga ba mama na yo
Mutoko la prince na Jonathan ba finga ba mama ya baninga te po basa ba enfant bien éduqué, enfant de la rue. Tu es habitué d'inciter les mamans des autres et les vagins des mamans des autres. Moi je ne suis pas là. Na osengo yaka ki chassa. So le chassa ba okango na aéroport papa. Ba fatia na pouvoir te. Ba okango na aéroport. Ba liayo. Consigne pété pesa o l'accès mutaka. Ba na ki mbato na loi na mboka na biso moi ça l'accès mutaka te. Ba liayo na aéroport o pète à 5 ans. Yakati, yaka. Ya Kishasa. Tala mwa sia zange sika ofanda la na poto ola na salon. Banda toke poto mtu mota filme nda kuna ba unsofu nga na laksi nda kuna manao vana nda kuna biso. Na laksi na chambre na sala like na kata chambre. Laki sa chambre tina suko kosa like na kata uwese ya Paris. Batu ba hebi teke za uwese nga na hebike wana toilette publique ya Paris. Nana tina no, nga sala 1 million de vi. Bete no 1 million de vi polo bananga. Nga nana mobali. Je suis fier avec mon mari. Yo zwa ta ngulute, zwa ta niawa le chakayo. Pop hiver wane ko boma yo. O bela ba rein. Nani on zwa yo kuna mutute. Mutute. Biso ko mbeto ali biso tsiba. O zwa mutuna. Emi mayo no sa live a emi. Mayo te. Isso é uma Emi Maio. Ei, tá a femme seule. Tá a femme seule. Ngai le na zakoi, ngana oké mandé misité. Na oké mandé sixété. Ngande na ya na poto na bino ba ridiculiser na po anjora atininga prison po na fali. Na début année, na fin année, na kena bino poto. Donc, pour n'en humiliation. Na on le balayou batinou se balayouka. Omani n'en ningi si fali. N'en a on ningi ta sa courant. Yaya n'en pète à courant. Omani victime n'inga na pète dosé la parquet sa batok pali n'en ga ba ou inanga. Pour n'en koboua kama cha cha. Moutou n'en soit. N'en tanga n'en mi balayou la yin de mon kana ba biyo. N'en banana wana. Tana tangi mibali wana basi na mwaba osilika. Tana basi na mwaba osilika na matili kolo. Ya nga sina banda na plato na klashe si ofanyo ye bango. Na sona bina bande ya na obande la. Na oke mande sikse te komo na nga manike na beta emyo de batu nyo. Nga ba wawo ya bali nga nga te. Nga batu bali nga nga ba jesu manike. Ba fani ya manike. Nde bali nga manike. Nga y moi je ne dépend pas de warrior. Pour ton information, yo soko yati warrior yo keke ti la. Nga na o dependre na ba warrior, te na chaîne na ba warrior bazati. E wana ne ba ken piana, manikete, na o kemandete. Soko lingi ko samwe za na terrain, ko samwe ko za na terrain. O mwen ba chan bo sa papa na mwana, na mwa si mwana katikati. Na yo mto kene ba proposa ki yo yaka ya to salo biloko anzo to, to o kende ko se sakrifye, ya sakrifye se koti, e bimate. Ebi mate, ya yo zwe lo kote ebi mate, ti yo koufa na balabala na pari, ba o poignarde yo. Yo vine soukibo, yo zwe yon estilite. Ebi te, yo kende, yo de am sakrifye. Continue comme ça, am sakrifye, yo de am sakrifye. Si kon moutou a sakrifye, moutou a kati yo kingo, ameka wakata nga kingo, ameka ezo, nga ina anza lampana, ba kingo ezongi. Akati nga kingo, maman zinga, pou ezo ki pambita la rerene na la mounki. Am sakrifye. Nga na oke mande siksete, na oke mande misente. Yo kasi na wanga, na loba na falye, fanjo, na loba na epe na falye na plato na klashe, emisyon ti na suka na lobili, na gaze, ti na sisi, na sisi. Na epe parit. Ama te na epe parit na zi vizat 3 ans na zongi. Visez à 3 ans, mouton triquet visa à 3 ans, mouton triquet visa à 3 la fachi. Papa, t'as la tokenda qui va le bas qui veut. Est-ce qu'il y a un braquet mouton qui va pire sa visa? N'a la kenenga, n'a pas pire la visa? N'a la boma, il va tout pire la visa? N'a la travail 8 ans, n'a la volte? N'a la kemane 6, c'était la kemane 6, c'était moi je suis maniqué. Batoua linganga, n'a la panzara tempa, n'a une esquisse n'a n'a malubananga. Kiss n'a malubananga. Papa dit ça mon apôtre m'a désactivé visa bino nyo somo komi kilo bo ko zonga te ngai na songi na suya na songi kishasa pona l'accepte que passeport na suya visa ma est sofa bon tapé ça inga dans la zaïda na poto na nzela
Na ata falla mema nga nga ya ka photo. What are nga mema? So bo evite what are nga mema ka photo na yi. Problème c'est que na ba na problème à corona c'est tout. Tala sema. Ni. Tala sema o yo ba okay mande gloire. Bino mo nga na di embe nga six safali. Nga na six na nga ya nga na bilo na nga ya nga yi. Na e photo bo zui mama na kindi. Fali na podium me fala lancer yo. Ala sema mani ke point. Po evite wana ki pa vita, wana ne makambu, wana ne ndona. On des remorquages à même à force. Il y a un concert à Bruxelles, ok. Pourquoi avec un bête au boulet? Sans grâce, grâce même ta bique qui sont dans la bête au maman à boulet. Ok, pourquoi? On l'a dit sexy na hiver. On l'a dit, je sais pas mon coup, c'est ma lili, ma tige, mon poté, ma camote, camité. Mais biso bato to yakiku to leta blama milai na timu Massimo Dutti ya mulai mena te kami na lingi na ngate pona za marié. Na olambela mobali na ngulu na kishasa. Zonga avant répondre nga yao répondre nga na kishasa. Yakati. Yao répondre nga. Place wana ola na diva ba bengani. La sa chambre no la na potot. Non non sala live na chambre te. O sa no live na chambre te la sa chambre na oyo la na potot la sa no chambre. Chambre mbetu nga manala la sa mbetu la si placard na si bilo na nga la sa ngo. La sa ngo nga nga na okeno na mafinga te nga okeno na réalité nga na réaliste. Nga na réaliste. Oh, yom toye deux mois, trois mois, na me pas fali. O finga ben a fali tantin fani. Na hypocrisie. Mais nga tanga loba na fali, na tanga fali. Na wanga na te, nandima. Oh, yo kasi na wanga na. Bwanin. Oh, tala petio yo. Semba, mwana inceste. Bako ba yo YouTubers, mwana wana bo mwana yo, bo mwana yo, alana mbali ya mamana ye. Alana mbali ya yana, kwa mundi la kufa. Yana mamana o teka akaya bu prostituer dans famille va prostituer baluka na ville otangela ngi badia za taona na buduga na taona na buduga ili puissance na ngati amona ni mwasi mokonzi ya sambela kwa sanjo la ngai abi manikwa nzambe manikwa za ina problem na buduga aiebi abi mwasi wana misti kone toile de salomo wana misti tuna nana buduga aiebi soke no teje il y a pendant la mystique quand on a maintenant mais la drogue quand on a coupé bah mais bah Sancho là na moitié à puissance y a moka ou on me conseille bah fou comme la même motion à Sancho. Bonjour à tous, c'est ça Jeannette Saté la personne beauté la bande news pendant la Jeannette Saté TTV hein. Bonne année toi toujours là j'avais ma bonne année biscuits sur vos amis na ma beauté na ma famille na bino na et puis que c'est tout ça qui bilan y a ma vie na biso ma commission sur 2023 bien au 5 décembre, ouais. On se déconne à Romolek, ouais, que ça m'a quitté. Ton bandit, toi, j'ai envie de bandit 2024, hein. Projet, surtout, tu sais, quand on a Zambé. Ça a toujours Nakondima et Koko Kisama. Tu sais, projet dans Naboko Zambé, Koko Kisama. Nakondima toujours, hein. Toujours. Pourquoi toujours, tu sais, ça, que ça m'a fou, hein. Ça m'a toujours Kondima, vraiment. Et on a comiqué, nous, puis Kondima, ouais, tout ça, Kondima. Bah, projet, n'a pas besoin de 2024, hein, Koko Kisama. Mais toujours. Tara Sabino, je ne sais pas si tu as toujours vérité de l'Obama. Ah, vraiment vérité. Vérité toujours, hein? Toujours. Toujours vérité de l'Obama. Vérité. Hein? Vérité toujours. On est toujours et pas la Bino. On est bien s'abonner qui était en 2023. Dans la chaîne TV. Vous s'abonner, hein, nan de Konabino, Ser Nabino, Sister Nabino, Lek Nabino, Yana Nabino, Mama Nabino, hein? Liko, la gobiso, c'est ma Congolaise. Attends, Congolaise, t'es aux Angolaises, aux Anani, Biko, qui pète à wa. Chez les Abino, hein? J'ai un set de TV, vous s'abonner, abonnez-vous massivement. La YouTube, nan, j'ai un set de Zamalon Mingi. Hein, vous abonnez, quand vous pouvez s'agir de 2023, vous abonnez. Au côté YouTube, vous pouvez s'agir de Jeannette Saté. Jeannette Saté, quand vous avez la page, dans la TikTok, dans Instagram, mais mingi de YouTube, au côté, YouTube, au côté, hein, vous abonnez et vous allez malamou mingi. Après, dans le comité, moi, message, tu as débuté à début de l'année, tu as souligné. Ben tout simplement mon cœur quand vous pensez à cette année 2024 au côté car au s'abonner ils amènent mink mais à cause de ça notre succès n'engage
Vous avez bien. Na mabota no oso ko sa e simba eh oso ko sa la la kondime ko simba projet so sa ngo na bika nzambe ka utika maboko da opena kondima na yo pe ba maloba so sa puissant autre lo ba ngone ko sama maloba so autre lo ba ko sa puissant lo ba toujours positif non négatif raisonna ko négatif te raisonna ka positif positif dit que j'ai ça raisonna ka positif hein et bien kaka. Eh, hey, ma belle musique! Musique, regarde, je n'aurai bien. La souks n'aurai pas bien. Bonne année, bonne année, continue toujours. Bonne année. Na tikibino, bye bye! Itoko.